Shalom, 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 shalom. Shalom et shalom et shalom et peuple de Dieu, shalom. Voilà, espoir t'as été. Shalom, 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 shalom. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Merci ma fille chérie. Ya Gloria. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir ya Jennifer. Hey. Ah. Bonsoir, bonsoir, bonsoir mes bien-aimés. Bonsoir, bonsoir. Zambalola aleka kopambola yo za déjà wana. Oza lelo. Merci, merci à Jennifer, merci à Gloria. Zamba salanga grâce kangamate boy bisangai. Nana posa boy denga lelo, boy bisangai, ceux qui imaginent bien, ceux qui imaginent bien. Est-ce que ça va pour la banda? Comment Kolanda ye. Bonsoir maman pasteur Myriam Louvumbu. Bonsoir. Zambalo la leka kopambola bino. Merci, merci, merci. Maman Sophie, bless. Tumba, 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 tumba. Zambalo la leka kopambola bino. Lelo ezali mokona biso liboso na moi. Toi na moi oyo na moi demain. Maman Marie-José Nzamba pambola yo, merci. Est-ce que ça va? Nalingi oh sungangai vraiment sungangai maman Marie-José pour partager la vidéo. Lelo et c'est mon langage zali komona yo po etoza wana. Et neke kopesa nzambe merci. Papa Tingi Josa. Nzamba pambola. Oh yatina Tonya. Hey Yesu nkolo. Mwana nzambe zalaka lesengo. Merci, merci Yatina. Yatina Antonia. Merci. Après ce combat, oh ekangamate Zamba Lola. Nalingi lelo ekangamate kolo sunga. Shalom maman Sophie. Maman Sophie shalom. Merci. Après ce combat, je serai couronné. Je serai couronné. Après ce combat, vie est dans la bitumba, mais comment te parce que l'on a yo et ali Yesu Masia. Ozo bunda na katina elonga, ozo bunda yo mon côté mon lingami. Donc continue à moi demain, moi oh ça compliqué la servante de Dieu. Merci maman Kalombo, merci maman. Oh, merci maman Déborah. Oh, la patronne à Wenzia Gambela. Merci, merci. Merci. Kota maman Clémence Wenzia Gambela. Zamba Pamboula, la patronne. Est-ce que l'image est bien? Bon, il s'en image est bien. Pour Soumanga, ceux qui image est bien. L'objet de ceux qui problème mercredi. Oh, la servante de Dieu. Merci, prophétesse Nana. Ça parle, on a besoin de prière na yo. Bien aimé, ils ont la nangana, goûté na lelo, tolobi, nzamba za malamu, pourquoi pas, to kumisara nzambe, ceux qui t'osent ba occasion, tout kutani. Merci, maman Déborah. Alors, nalina évité de komoko lelo, to na kati émission na biso to bongisa, misa na tabita. Na ko éviter te, na menace confiance yo ko éviter, benga de komoko. Oyo azali penza na posa ya kokota et nazomona mutu moko te il faut na éviter pour faire contrôler bien aimé na lingi penza ozala mama ou papa oyo ozolanda biso na likanisi moko ya kosunga mosala oyo parce que mosala oyo nalobi ngai mama Pasi Pongo na okende lelo moko te na lilita parce que nyos tosi epai na Nzambe. Bibelo bielo koni tosuite toza nango eutie pa na Nzambe te. Nyonso toza nango bien aimé eutie pa na Nzambe. Pona nini ko beta tolo bien aimé. Nyonso eza vanité,
yango nga na préféré qui na partagé o ezali expérience na ngai pourquoi pas ba don oyo nzambe atie kati na biso bien aimé tosalela nzambe na oyo atie kati na biso nzambe apambola yo apambola yo apambola yo apambola yo apambola yo apambola yo merci merci coach oh bien aimé bitumba na biso eza ya nzambe elonga eza ya biso mwana nzambe esepela po ete yesu aza na bomoi yesu alingaka yo ndenge moto moko te alingaka yo nga nake kopesa nzambe merci malgré santé dérangeaki ngai me nalobi lelo toza wana mpona lisusu tokoka kopartage oyo ezali vraiment merci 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 mama boboto merci mama Clémence merci toza wana mpona kopartage oyo ezali expérience oyo nzambe azotia kati na biso pourquoi pas yo mpe oza nango pourquoi pas okoki kopartage na bandeko na yo lelo toza vraiment na kati na émission na biso tobongisa misala na tabita banda kolakisa nini tabita banda kolakisa eloko te tabita banda kolakisa kaka motema malamu partage video tabita banda kolakisa motema malamu kokufa ya tabita ezalaki perte mpona baveve parce que tabita alingaki kotia eloko ezalaki kati na ye na misala ya libota na nzambe alors bien aimé ngai mpe nalobi lelo tabita aza te me tabita tozomona ye na makomi mpe tozomona misala asalaki e tolobi lelo esengeli merci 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 ma belle lelo esengeli tolakisa topesa oyo ya moke nzambe atie kati na biso na intérêt mpe ya libota na nzambe oyo bazolanda biso mokolo na mokolo alors partagez video nalingi na banda na ngai me nakobanda boye te parce que makambo nga nazoloba lelo nalobaki bana mike bokota te moins de 18 ans kokota te bima tika biso soko na moins de 18 ans bima tika biso ah oui tabita lelo ah oui lelo tozolobela makambo ya mikolo tolobi mama soki bana mike bazala na bimisa bango na bolingo na nzambe po tolingi tosala baémission oyo lokola bato oyo baza na makanisi et surtout toza na molimo mosantu kati na biso oyo azokamba biso oyo azopesa mayele oyo azopesa biso mayele moko na mokolo afin ke tokoka koumela na présence na ye mpe pourquoi pas tokoki kosala makambo oyo tozala na mwa moke na lolenge ya kosalela yango mpo moto nyonso apambolama epe moto nyonso ase retrouve na émission ya lelo bien aimé tolingi tobanda kosala émission na biso lelo tolobi tokolobela nini lelo makambo kolamba eza te lelo tokolamba te lelo nakokenda ngo mpenza malembe me nayebi ndeko moko oza na ndaku ozozela eloko moko lelo tokolamba te me lelo toye lisusu mpona kosunga moto moko peut-être moto yango kozala yo kozala ngai e kosunga na biso eza koyeba mingi te ma fille Solange eza koyeba mingi te eza ndengo luka ko nzambe asali biso moke pourquoi pas topartage yango na bolingo na nzambe alors lelo nalobaki lelo tokosala mwa makambo ebele lelo na ye na biloko misato tokosala soki nzambe akosala biso grâce émission na biso ezaka mpona 1 heure de temps partage video oyo ndeko moko peut-être akota na nzela na yo akota na nzela na yo akoyekola eloko tokoloba lelo ya liboso na ngai kotalisa biso naloba prometaki biso lelo nazwaki wana ezali mpenza mayele ya bonzambe parce que eloko tokosala lelo en tout cas soko meki yango soki eke bien nasengi oka eloko moko pesa nzambe merci eza eloko ezotungisa bandako ebele tolobi bana moins de 18 ans kokota te tosala makambo oyo bato baza mature surtout pourquoi pas donc tomeka kokende nango ndenge wana mpo bandeko oyo bana besoin peut-être ya koyekola bayekola pourquoi pas kobenga te s'il te plaît naza na émission kobenga te lelo tokolobela nini likambo ezotungisa pena bandako ebele
likambo ezotungisa eza kotungisa pe bandako ebele ba couple ebele pe mosusu déjà ekomi na ba problème mpona likambo yango mais nga nayebisaka betaka sete soki oza okutami na likambo wana mama tina moko te ozwa décision ya kokabwa na mobali na yo eza te parce que toujours tozala na basolution yango na bayike bana mike bazala te mpo lelo tozosola makambo ya bamikolo e na kotalisa biso maske moko lisusu lelo oyo nga na koteki kosala lelo na bayike bamaske eza ebele na tosali eloko moko te na kotalisa biso maske epe na koya kotalisa biso susu eloko ya suka koma tokoki ede biso meme na mpona ko mikolo ya tozo bato yebi ke maladi eza na bamboka tozo beleka ba maladi wana biso totomboli kombo Yesu likolo maladi wana corona alors biso tozo ngaka to mekane ko pesa mayele mama il faut propreté na ndaku et surtout comment ko désinfecter ba porte na yo soki oza na alcool te wana eloko moko te na découvrir eloko mosusu. Alors na kati ka ya confinement oyo tolobi tovandi tellement ebele tovandi mingi tovandi pena mingi tovandi mingi. Merci. Papa J.A. Tfimba, nzamba pambola yo. Alors, tovandi pe belé, papa pe avandi belé, maman pe avandi belé. Biso mingi ba tout monde toki pana ce massage terre. Les massages arabien maman, nyolola papa nzoto, papa nyolola maman nzoto, hein? Massage basala ngoka fo ba tu balé. Bon, on nyoli papa nzoto, papa nyoli nzoto. Mais mingi toki pa ngote. Mais le quoi tovandi mingi na bandako to salaka to déplaçaka au moins nzoto penda et c'est nango rythme ya kofanda au moins tant to kobima mikolo to bakisa ba kilo pour to avandi trop mais au moins peut-être to kobima ba tu ebele ko benga te s'il te plaît ko benga te ba tu ebele au moins na bako za na problème ya nzoto ba articulation pasi yango na yeki na solution moko ya moke comment to ko sala massage na ni to ko sala massage ba papa ba maman bazaka na bango surtout biso tozala pena hein eloko na kosala massage ezate. Alors pona to banda lelo na yebite na ngai na banda vraiment na kosala no jimoko ya komela na sala jimoko na zo mela mikolo yo eza na kaka mai soko ko yiko komona nde na kosala yango eza bien ba mo ipeso banda déjà jikaka mai na jia mai na sana besoin ya ba fui nanga na besoin mbeli tala yango yo taba jina na sala yango yo pona komela sikoyo okamwa te to sala émission. Alors peut profiter pe oyo kolango peut-être ko sunga bien et si ko mela ba biloko ya banini changer moi moke lelo na osala jus moko ya mbango ya citron na kotia on melango tout de suite là nazo melango et ça nango pas cité citron va ko kati citron moko kolexa citron te tala ndi na osala yango et ça bien pour la vitamine C. Alors n'a besoin de payer mandarine moko tala mandarine moko longola yango ba poso fongola yango kaka mwa moke on a besoin fongola yango ebele te. Na la jus na la sikoyo donc otino kaka mai normal pour na eza bien pour la vitamine C ceux qui okoki kosala yango pe pourquoi pas okoki kosala yango yo nazo melango tout de suite là donc mai nanga na tie citron na tie mandarine eza pour na komela. Alors tolingi to banda émission na biso tobi bana mike bakota te nalingaki lelo na bandana na eloko ememi biso awa nalobi ezali bwanya ya nzambe bwanya ya nzambe meka yango ekosimba pe esimbi meka yango pona ba papa oyo tolobaki émission na biso tokolongola mwa moke tabu po tosungama toza na pudeur mais eza na babiloko mosusu toloba ngo ndenge ezali. Alors eza na bandako ebele ezotungisama omona papa aza na problème ya éjaculation précoce
wana bosi bogangi bobi alinga lo basu nini lelo oui talanga bena bien nga pena to tala yo bien éjaculation précoce eza nini ezali eyaka mingi na bapapa na expliquer yango bien eyaka mingi na bapapa ezali tolobaki mbala mosusu nalobaki ezoya na babiloko misato ya liboso eza âge ya mibale ekokozala complication ya santé soki papa ana problème moko ya santé ekoki mpe koarrive ya misato eza likama moral oui mama akoki komela ngo eza nango jus lokola eza kaka mai mpo na vitamine C mwasi asema akokomela ngo alors na répondre mpo mama tuni ngai na répondre mbala moko tolobi biloko misato oyo eyaka mpenza kosala ke mobali na biloko misato oyo ya liboso nalobi eza likamba age mama ndenge nzambe asala mutu nyonso abotama akola etango mutu azokola fo yebake na nzoto ya mutu nyonso biloko mosusu echangeaka eza nature mwa tochange yango eza te makasi oza nango lelo yango tozalaki nango ntango ozalaki na ba 25 ba 35 ans donc ntango moto aleki deya 50 ans fo yebake eza na makambo ebele oyo kope na nzoto ne mpe ekoki kochange alors na bapapa nabaki lelo mpe tosala makambo ya bapapa eza na ntina moko te oboya mobali na yo mpo akomi na problème wana eza nango toujours na solution liboso tolobi soki bomeki ke bomoni ke bokoki te boluka baspécialiste bamédecin oyo bakoki koede bino bokoka kosurmonte épreuve wana ya mibale ezali likambo ya ntango papa aza na problème ya santé ana problème moko ya santé yo kokoyi problème mobali naza nango ya santé ekoki mpe komema mpe problème wana de temps en temps ekoki komema problème wana na likambo wana mama eloko yo kokosala eza likambo ya libondeli kobondela nzambe apesa mobali na yo santé toujours azala malamu parce que soki mobali aza na santé malamu yo mpe okosepela mpe ya misato eza likambo ya moral éjaculation précoce eyaka mpe na bamoment oyo bacouple base couple alors ezaka eloko moko soki eza bokoki kosoigne moment wana bien te moment moko ya bamoment wana eloko koki koevite eza likambo peut-être ekotiola peut-être ekolinga kotuna babiloko moko ezali choquant na moment wana il faut éviter yango ya misato mpo yango nde ebebisaka moral mpo ya tolobaki nalobaka yango mpe na repeta yango bamama mpe na bana kolobaka kaka na bana koloba kaka mama awa biso tabo eza te tozosunga libota na nzambe ya bapapa ya bango eutaka na mutu soki mutu ya papa eza bien te mama ata oyebi ke nga kutu boye ngai boye mama ekosimba te yango mutu ezali source makambo ebele soki mutu ya papa eza bien te ekozala mwa pasi meme mama apesa orgasme eza pasi nalobi bana mike bazala te lelo bazala te mpo mama apesa orgasme eza mpe pasi mpo mutu ya papa soki eza bien te donc makambo nyonso ebebaka alors sans tabou oui sans tabou ma fille alors yango tobaki ke na mayele oyo nzambe azopesa biso mama mpe okoki mpe koluka okoka komaîtriser situation ndako na yo soki omoni bokomi na ka wana koboya mobali na yo te koboya ye te mama koboya ye te alors meka koluka nini okoki kosala mpo akoka kozonga na ndenge oyo peut-être yo olingeli ye mama fo sala mobali basalaka ye mwasi mpe basalaka ye mama nalobaka soki osali te bakosalele kitoko mama soki osali te bakosalele kitoko alors donc mama fo luka basolution oyeba biloko nini oyo mobali nanga akoki kolia na bamoma wana oyo akomi na problème wana eloko nini mobali nanga akoki kolia te na bamoma wana oyo aza na problème wana eloko nini akoki kobakisela ye yango nga lelo na ye na solution na ezali mpenza solution mama pongo soki esimbi pesa kaka nzambe merci lelo tokobenga yango lelo nabengi yango lelo napesi yango nga moko kombo na batiza yango nga moko na kombo donc toza na bamilkshake toza na babanana ya milkshake toza na babanana toza na bamilkshake ya banane toza na sala ya bamanga
ya batangawisi, mais lelo to sala milkshake moko oyo ko aider yo pona ko surmonter problème wana. Na osala shake moko lelo mama, shake wana ezelo kuna so biso ke ekosunga. Lelo penza ekosunga, to vanda ki pena to tidi yango ngala bimbo, il faut na bana nzambe ba pambolama. Pambolama nango, mama yo na problème wana, ce qui papa peut-être a na problème wana ko tika ye bongote, ko linga pete o pese maloba ya mabe, ko linga te o diminuer, donc linga oyo ba eloko lina kolia. Na biloko kolia, dongo ezali esunga bango, plus ba légumes o pese mbano ba légumes, nzoto ne pe ozala en forme. Et bana ko aider ma casse. Mais ceux qui ozo sala effort mon côté, et ozala mo pas si pour akwa kozala peut-être ndenge yo lingeli. C'est très important. Lelo to salela manioko shake. Lelo na ina recette ya manioko shake. Ya Gloria koma manioko shake. Manioko shake. Hein? Lelo to sa manioko shake. Merci maman solution, merci. Naimbi mon coach, merci. Manioko cake, manioko shake. Boko melanga manioko shake, kuna boko melanga manioko shake. Milkshake ya mama pongo, mais le to sala manioko shake. Manioko shake ezali solution pour na ba papa. Ba papa o ba na problème wana. Mama okopesa yango, okopesa papa okosala papa na motema moko. Na kolakso ndenge okosala yango. Et ce que au pesi yango ezala bena kir na ye kir. Doso pe mobile no kotise na kir wana. Manioko shake yango pe mama ko manioko shake. Na so bana na manioko shake pour na prometa kibino. Mama Marie-Josée seki qui maman Marie-Josée. Oyo eza recette ya bien. Manioko shake eza pour na ba papa. Boko mona comment ndenge ngai moko na découvrir yango et na partager yango na bandeko oyo. Peut-être yo ndeko yo na problème ante mais partager na ndeko mususu oyo ana problème. Alors pour la kosala manioko shake. Manioko shake on a besoin ya nini? Ya liboso. On a besoin ya manioko. Hein? On a besoin ya manioko. Tala yango yo manioko shake. Nazosala manioko shake lelo. Mama, nazosala makambo nazoyeba mama nazosala. Manioko shake mama, yo mutu papa na problème wana. Ana problème éjaculation précoce. Ana problème donc ba kilométrage na ye, ezoko ba frein na ye et komi ya keba. Bien aimé, kobanga na yo te, koboya ye te mama, koboya ye te, poso koboye ba kolokote na kitoko. Ba kobongisa kitoko mama. Bakobongisa kitoko. Alors, manioko shake oyo, eza manioko oyo to lia kaka normal. Tala yango, manioko shake yango yo. Yango na osala. Ozili nyoko, linga ozali nyoko oyo, eza makasi. Linyoko eza bea makasi boy. Osi yango, okokata yango na propre. Tala nde na sala yango ekomi propre. Tala yango yo. Propre na salon na ndenge komi propre moni yango linyoko yango yo manioko shake na zo sala moni yango pona ba papa okopesa mo na tongo okopesa mo na pokwa okopesa mo na tongo okopesa mo na pokwa okotise na kir na yo moko parce que ozoluka eloko moko ezala bien manioko shake. Alors on a besoin ya nini ya manioko shake okosala mo kaka boy non eza manioko shake. On a besoin ya lait de coco, eza lait de coco, eza milik, eza ya muke boy, ya coco. Tala yango. Lait de coco. Ah, bokoto. Ya tani alobi bokoto makambeza kitoko awa. Bomoni yango, tala yango. Lait de coco, ezaka nango kaka na muke. Mais ozosina loko moko kosala bokolimbisaka na zongo po pesanga kaka 2 secondes po nakoki kodeplace te mais faut na déplacer po nazwa yango po yango faut tiango na congélateur po ekangama. Wana besoin ya crème. Bo pesanga 2 secondes nazokima mbangu mpe nazosongela bino nazo. Oh my God.
yanga te eloko moko ekoi ebebi te eza bouge ekoi. Alors on a besoin de crème. T'as la crème en oyo. T'as la crème. On a besoin de crème. Crème oyo to lia kaka crème. To yebi crème non? To yebi crème oyo to lia kaka crème. To ça la manioko shake. T'as la crème nanga ya oyo. Est-ce que mon nango? Omoni vanille crème hein? Aussi vanille crème. Ah c'est qu'elle bimi libanda. C'est qu'elle pela c'est qu'elle malamu. Nzamba zo lokumu. T'as la yango. Donc on a besoin de crème. On a besoin de manioko na yo kati yango mike, kati yango mike. Alors, on a besoin de miliki oyo, nini donc miliki ya kokoti, on a besoin nango. Donc, biloko misa to kaka mama o solution ya makambo za nango problème so mitungisa yo. Mama, o soko sali yango penza. Hein? Sala ngo bana ndenge mo te mo sala ngo mama na libondeli o banzambe mo bali nanga azomela o ponanga zambe na tiki na maboko na yo zamba yo kaka mama o ko sala d'exploit o sala d'exploit. Alors awa tabo ezate to lobi leto tabo ezate parce que to sunga mutu moko o na besoin siko ya Moulinex na tiango nanu awa o mona. On a besoin ya robot. Robot na ngana sana ngo yango na kosalela. Tala yango yo. On a besoin robot. Pona konika o ezali manioko shake na yo. Komela nga manioko shake, partagez vidéo. Partagez la vidéo pour ndeko moko pe akota. Alors, quantité. Pona kosala manioko shake quantité yango yo. Okozo manioko na yo, manioko 200 grammes. Nazo va bien 200 grammes. Na ko ko sala ngote me yo sala ngona ndaku 200 grammes. Au vu 200 grammes ya manioko ka ndemo okati ngo mike boye. Okati ngo mike bo c'est là. Aso pas mal. Alors, manioko na nga yango na kati ngo mike na soigner ngo très bien. Na longoli nzeto ezaka na katikati wana musisa wana manioko shake na le na koko yango na mama na zwi sikoyo manioko na ngai yango yo na zwi 200 grammes manioko yo mesure nini tango kuna o mesure 200 grammes na yo ndenge nga nazo salela ngo 200 grammes na manioko moni yango na tie de lutu ngai awa soki omoni koza na yo ndenge ko mekate okobina pe otyo balutu kaka tala balutu oyo misato supposons na tie misato na tala ngonano. Alors on a besoin de crème na yo crème oyo on a besoin de crème ka oto liaka yango to benango mil to benango manioko check pour to faut ya crème hein na tala na osalango. Pourquoi crème eza bien parce que eza dena ba protéines. Tu dis que la crème la crème oyo batiaka lait, la crème oyo ezaka pe na beurre na kati. Donc crème oyo eza bien na manioko check na yo. OK. Soki osilisi ozwi yango ozongisi na yo po obebisa yango te. Nga nazo sala nanu po totala. Laisse-moi t'écrire un chant d'amour. Hey, maman, tozo sala kaka musala ya nzambe biso. Alors, on a besoin de lait. Pourquoi lait? Lait ezali po ndenge oko tia na kati ya nini na yo manioko crème na yo, shake na yo. Et puis ça très bien. Tala yango na tie lutu moko. Bozomona? Moko? Pourquoi la poni lait na poni lait de coco parce que lait de coco déjà ils a poids. Ils a poids, on a besoin de tia maïté awa, hein? On a besoin de tia maïté. 3. Donc on a 3 loups de crème, on a 3 loups de lait de coco. Alors on a 200 grammes nanga.
alors nakomi siko likambo ya konika yango tala nde na konika yango opangusi yango nanu kotia ba crème esalanga mabe te j'espère. Partagez vidéo nazo sala o ezali tielanga ba j'aime yango oningisi yango après okonika yango siko awa ma vie dépend je t'aime c'est là ok hey mama manioko shake yango yo okonika yango manioko shake manioko shake ezonikama oyo eza mpona bapapa mama kota papa na ki kota ye na ki osali ye shake na ya boye na ntongo ameli yango na pokwa ameli yango donc soki omoni mpe alie na ye bi avant ya kokenda bino na nini bo ameli yango kitoko ovandisi ye nanu omotala siko manioko kembe yo osali zela nazo popo manioko hey hey mama basala kaka koko sali te bakosala lo kitoko oningisi lisusu tala yango oyo tala hey. yango eza manioko shake na biso tosali manioko shake na biso yango oyo donc bomo nde nasali solution yango soki omeki yango okomeka yango kitoko omoni yango oyo papa meli boye mama eza na baproteine nyonso na kati ya baproteine bamindele bakoyiba solution bakosala yango coach bakosala mindele bakoyiba oyo eza mayele donc oyo ezali manioko shake na biso bomone nasali yango manioko ndenge na kati yango mama Tania donc eza facile ya kosala yango soki osali yango boye opesi papa na tongo verre na ye moko ameli na pokwa auti kosokola asomeli lisusu moko verre na ye moko donc okuta yango nulle part manioko shake okuta yango nulle part ezosunga mpona makambo tolobi wana éjaculation précoce ezosunga pourquoi pas papa aza mpenza ntango mosusu na tolobi soki eza likambo ya moral mama ava kopesa manioko shake oyo prépare moral ya mobali na yo basilikila mobali na ntango wana te mama basengaki mbongo na ntango wana te balakisaka ye mpe bafaiblesse na ntango wana te mama ntango ozosala boye ozoprépare mpo moral na ye donc ozotalisa ye ke
en tout cas eko simba mama sala yango yango na baki na kosala lelo na kosala yango lelo pona bande konyo soyo on a un problème on a été peut-être merci coach on a un problème on a été peut-être mais partager yango peut-être na ndeko moko oyo eko kosunga ye akumisa nzambe ah ba mindele ba oyiba mayela ngo parce que ezate lukango na YouTube ko mona ngotemanya ko chèque ezate eloko na baki na kosala oyo peut-être na kosala ngo na tosala ngo na motema mama tolingi couple moko ezwa pe kimia couple moko ezwa kimia yo zo imaka kaka zo imaka même on ça de forte maman hein on ça de forte alors na zo meka sur des fois manioko chèque meka yango lelo kaka soki to silisi ou bien soki lobi resoma manioko meka yango banda déjà qui on a lobby donc so to komi awa toleki tozo kene sko lelo ko mususu oyo na ngaki koloba lelo tozo kene biso doucement tolobi mama papa masse mama pe masse papa to ça rappelle habitude de commencer té oui Manioko chèque maman et au canif merci alors ce qui au monde on les siga ba oteka ngolo baka o eza produit maman so yo bazana ngo besoin alors tout ça na likamuso sanga koloba mama masse mami to za na biso to za na makaba massage te na éviter et ce que sont kangama mais to est essentiel sur ce kanga bien yango n'est pas très important sur ce kanga bien na niveau kanga bien parce que na moni na za problème ya wifi na za na problème ti ba yo bon sango bon to mona ke et au sala bien alors na ko découvrir ni maman massage huile de massage tala huile de massage yango yo huile de massage yango bozo mona ngo Manioko chèque papa manioko chèque yango na sali manioko chèque ezali bo ekoyeba na ngai eza na meka ki yango na kokai pe koteka yango pe produit yango ba on sala ngo menga bino pourquoi pas nati kango pona bana nzambe lelo nzambe azwa lokumu to libota moko famille moko ezwa kimia mama salela yango makambo ko changer na zo biso makambo na zo loba na yi makambo na zo ba salela manioko chèque oko kumisa nzambe oko pesa nzambe merci oyo ezali oui na biso ya massage tolobi ke tovandi tel mebele mama tovandi soki presque un mois soki ba un mois na ndaku bozo bouger te ba musu ba ke na musala ba osala misala te bofandi ka na ndaku mais kala mingi te tonito bima libanda okomona siko to koma ba problème ya ba articulation ba problème ya ba articulation sans que okende ko luka ko mutu musu asale massage mama hein yo moko na ye na solution oyo na huile oyo kosomba ngo wapi ba huile eza belé ya kosala massage mais huile oyo kozwa ngo na action eza moins cher mama moins de 3 €. Mais esalaka kitoko huile oyo donc soko sala eza moins de 3 €. na lobi na yebiso tozo sala publicité te mais na la question et pas une kosomba huile oyo tala ngo ndenge eza ebele hein tala yango huile oyo eza bien parce que eza na babiloko ebele eza na ai na kati eza na babiloko ebele eza na kati awa huile oyo eza ya massage donc okokosala yango papa massage ozofina ye na bamikongo ozofina ye baarticulation ozonyolola mpenza ozonyolola ye nzoto na ndenge ya bien etango ozonyolola nzoto wana ozolobele maloba mama basalaka kaka nalobaka soki okosala te bakosalele kitoko donc ozolobele maloba eza sous massage kombo nango nini mama bakomaka huile bakoma massage oli awa eza na action yango oyo nazoposte yango mbala moko ntango nakokanga ngo foto naotiela bino alors huile oyo okosala yango ndenge nini mpona kosala massage avant soka massage papa asokoli na ye mai ya moto hein landa pena restriction bien papa asokoli mai ya moto
après kopangusa ya papa na nino na serviette na ye apangusa te akauka te azala mwa nzoto ezala mwa muye muke mwa mai te. Après ozwi papa ozwi mafuta oyo otie na maboko na yo okomi komase ye tovandi mingi tovandi tellement mingi omona problème ya mukongo problème ya makolo problème ya wapi. Donc oyo massage oyo ozosala massage bamasala ye massage na misapi mitano oyo mitano 10 oyo nzambe apesa yo eza instrument munene niolola ye nzoto soko niololi ye nzoto pena donc osenti pe amutu ko ati après bakiseli ye je t'aime likolo bozoloka mama pongo mtaloba soko lobi te bakolobele kitoko ozomase ye bongo ntango akotia niololi pena nzoto nana sa niola bebe nzoto na action eza na action nyonso ntango azoniolola nzoto wana ti mbala moko mama obambi je t'aime moya motema mpenza je t'aime etikaliko ntango azobima libanda je t'aime wanaka yango akokende nango azokende nango partout mama je t'aime wana basalaka kaka. Alors yango nayaki na biso oyo mama eza solution monene okosala yango na makolo okosala na mokongo okosala koto oyo nyonso awa papa pe mama pe ndenge moko papa pe ndenge mama Tania na leo kama malamu kuna ngana na contrôle donc onyololi ye pe onyololi ye pe na makolo kitoko onyololi ye mokongo kitoko. Donc etango papa azobima pe donc aza na garantie déjà parce que banyolaki makolo na massage banikaki de makolo banyolaki de mipanzi donc tout eza pena tout va bien. Donc yango ya jeune frère nazomona ote yango yo tolobi massage soki eza te pa na bino nalobi boy soki pa na bino eza te ngai nazula nga garant ya kosombela 10 personnes mais yo moko kotina mbongo na yo ya poste mbongo ya poste eza 7 euros nga na kosombela yo yango gratuitement soki ozi yango te nalobi na mbongo na bino eza te otali mpenza eza te ngai komela ngai na kosombela yango gratuitement na kotindela yango otindi kaka mbongo no ya poste nga na tindeli yo. Donc wana nalobi na bamama oyo baza nango besoin o baza na bamboka mosusu oniololi ye pena mama bana koniola ala kingo awa epa esilikaka mingi awa awa ozokita nango pena sozokita nango kiti nango okita nango kitoko mama osala ngo pena kitoko omona ke papa petanga azobima mama okondima te azalaki ya kovanda trop esalama te. Alors bamama soto komi awa tobiso tokende tosala mosala kaka mosala ya nzambe nalobaki nga mama pongo na okende eloko moko te na lilita tabita bana kolakisa nini tabita bana kolakisaka motema malamu oyo ye azalaki na yango ebible lobi tosala nzambe malamu efutaka malamu elongola biso na ba danger. Pourquoi pas tosala pona lokumu na nzambe. Bien aimé tolobeki mona moke akota te po makambo tozoba eza ba mikolo. Alors soki tolongo wana kaka oyo mafuta oyo kaka oyo mafuta oyo mama mafuta oyo tovandi trop ozala besoin ya tobeki bana mike bakota te tosala musala bamama mingi okomona mama azongala kitoko mama nde eza très important tomona ko pe bongo na ndako eza très important mama. Alors bamama mingi omona meme na ba chambre na bango bakipaka na bango biloko te so omoni biloko so ko tala modele nzulukela mama bono ozo ba infection te ndeni ba oyo bazaka na ngote mama
toyo lelo ko sala lelo ko moto makambo na osala bina so sunga mutu moko mwana nzambe moko tabita bana ko lakisa nini tabita bana ko lakisa motema oyo azalaki nango ya malamu eza très biloko bote mama okosanga biloko mama ba mama mingi bazaka prudente ba biloko ya mike oyo mama umusupo ngona za nango kaka moko mais osaka nango 3 mois pourquoi biloko eza biloko moko il faut saka nango 7 donc toza na 7 jours na semaine 7 jours pe faut saka osaka nango pe 7 ya ba couleur différent lena ina oya rose lundi osalaka ya rose mardi ya pembe mercredi ya bleu donc oso mikona mukolo oza na 7 na yo ya boye mama bakubatinda te biloko asomba ngo mama te biloko eza biloko moko mama foza na mutu ya kosala biloko nyonso tobaki tobongisa awa lelo tozoba makambo tobongisa awa makambo tobongisa biloko oyo nyonso parce que soki oza na oyo eko ede yo nini yoka puka na binisi oyo tango osali massage papa massage tango osali papa massage muke osali papa bon on a besoin ya opensa maboko tango okeswa maboko on a besoin opensa maboko tango osali papa massage avant papa a sokola nano a osala massage na ye on a besoin ya oyo papa il faut a okotsa ye loboko ba mama boni basokola mibali na bango ba mama boni yebisa ngo bisangana boza sincère ba mama boni ba sa vanisa ko oh ti obenga ke bébé nano sokola ete bien aimé tozo ba misala ya tabita tozo ba misala ya tabita to sunga jeune fille moko yo salela rango déjà le ba gloire à Dieu pour salela rango déjà mama po ngonga isoni ezala te po soni ezala rande so sa masumu yo kaka soni mama mais so sa masumu te tikla bisa ba soni wana pona minute yoyo so do tal na kata ya pareil na yo soit disant passer mukuna osane na kati ala na kati ya pareil na yo sikoyo bisanga soni nini ozo partager pourquoi oyo ka soni te poani mais autant to baba biloko boye olobi soni bo makamba soni eza awate makamba soni eza awate so za makamba soni mama talango sima tango bato bazala te mais biso to makamba bato bazala soni te pe nazo mona bana mama po na bakena na bana 11 bazo talanga awa bana bazotala donc eza makambo tozoba eza sérieux oyo esunga bato te oza na besoin ya gant oyo oza na besoin nango papa tanga ke kosokola il faut aza na oyo tanga kosisa kosokola il faut aza na oyo tanga kotia massage oza na besoin babiloko mibale très important ya kopangusa maboko peut-être tamusuma nini moko elekaki yeba mafuta moko ya kopangusa donc c'est très important maman ya moni na baki nanke lelo il faut nazala nango na sombi yango ya sika pona ko la maman eza wapi o biloko moins cher o eza boy ba maman bele bazala nango te mais c'est biloko moins cher oyo 70 centimes oyo 45 centimes pas même 1 euro et pas même 2 euros maman luka mon action maman kena nzela mo kose na action au moins biloko na sanso lobela pas même 2 euros au kosombi yango otia na kata chambre et ça est très important tolobi mama biso tolinga ba massage te tolinga ko sala massage te toyeba te pourquoi mais massage ezaka très bien en nzoto massage ils ont rajeunir yo massage on a ba problème d'articulation te même on la tarano talon matana talon ko ça na problème te parce que on sala ba massage mais to ça peut être tiaka ngo pena kate parce que tolinga ngo te ba oui oh ezana ngo moins cher 2 euros ba 2 euros quelque pas même 3 euros soma na action ezana ngo donc naleki awa la lobi to komi sikoyo na eloko mususu tolingi to sala alors lelo to sala nini na baki to sala masque oyo nga moko na salaki semaine oyo na ba chaque semaine na sala ka masque morote chaque semaine na tika ba biloko ya ko somba wana mama biloko ka naturel okoyi ko sala masque na yo et peso bongso elongi ezo sokolo elongi donc yo peut-être elongi no ebebaki na ba produit oh shalom la servante de Dieu grâce à Bounia merci oh elongi na yo ozalaki pena prudente faute na ote mama bitiatia otia ba zazu otia ba yombo otia ba nini ba sepso
otia ba biloko ba mon vat ne elongi alors elongi eza ko beba mama okoki ko récupérer pe teinture na yo okoki ko récupérer pe ni na biloko yo to sala oyo eza naturel okoki ko récupérer ngo soki osala ngo lelo ezwite ko ba ko sala yango au moins elongi no okoma bien au moins oko récupérer peut-être ndenge ezalaki te mais quand même oko s'en sortir na eloko moko oyo ke ekoki kopesa yo peut-être elongi na yo ezonga ndenge ezalaki otia ba yombo otia ba sepso ba sepso te oyi ba sepso otia ba sepso bato manguele ba imaka mona olo bato basala manguele ozala manguele ayi ba sepso te ayebi otia ba karibu bato manguele basawat bato manguele ba imaka mona olo ba alors otia ba nyuma nyonso na nzoto tia otiza presque tout siko etira mo ba problème na nzoto okoki pe ko bongisa poso na yo lelo na biloko za naturel alors lelo na yaki na ngeto sala masque moko eza masque oyo ekosala bien ngai moko yango na saleli na semaine oyo chaque semaine na salaka masque chaque semaine na lingaka na duka eloko asika oyo ekopesa masque na ngai bien pardon ko sala elongo na ngai bien mais ba masque oza naturel alors pour la kosala masque on a lelo eza masque moko eza ya caramel masque ya caramel masque on eza ya caramel eza kobendo elongi mama tana tie botala eza te masusi eza te hey! Mama basala kaka meka kaka ko batenga na meka yango esimba ite pourquoi pas esimba donc ekobenda yo elongi kokena no te pa baminde batiako batonga elongi ebenda non zwana yo kaka je ya koutiliser babiloko oyo eza naturel okomona elongi no malembe ekozonga kitoko batamangwele bayebi makambo na zoloba alors lelo tosala masque oyo ezali ya caramel masque na kosala pona kosala masque oyo wana besoin ya caramel oyo kokozwa yango pe boye oyo eza botala yango eza lokola miel tala caramel yango yo caramel ka caramel batiaka na bagato okokomela okosala yango masque oyo eza na besoin caramel oyo soki oyo eza te okozwa yango en poudre ezali yango yo ya poudre nango pe soki oza na oyo te na kolakisa yo ndenge osala soki oyo eza te okosala yango oyo ya poudre nango yango oyo eza partout eza partout osomba yango caramel ya poudre ezali soki oyo ezali osali na oyo soki oyo ezali oyo eza te osala na oyo mais oyo pe soki osala nango te oyo eza nango okoki pe kosangisa yango eza nango problème te nazomela jus nasali mpo na vitamine C citron na mandarine na mai na kotisi wana eza bien ozomela mpo na yo moko mpo na vitamine C alors on a besoin ya caramel on a besoin ya nini naza na besoin ya curcuma toyebi yango curcuma towana toyebi yango tala curcuma yango oyo towana yango toyebi curcuma yango oyo naza na besoin ya curcuma naza na besoin su ya nini aloe vera mais aloe vera on a ye nango lelo mama nyonso ka action sunga makasi soma on a action aloe vera oyo eza na babiloko mibaye nasalela yango aloe vera ezalaka bien mpo ebotisaka poso aloe vera ezalaka bien parce que poso na yo ebanda ozala sec te poso mosusu soki otali yango mama bato mosusu omona ake na fete atie maquillage mais ozomona atie maquillage mais abongi kaka pe te abongi te po aloe vera ebanda okanga yo sikoyo bamitoki bagraisse oyo ebimaka biso na banini oyo na banini soki oetiza aloe vera mingi ozala nango te aloe vera oyo ya tala yango eza na action ezali eza na 2 euros ya pamba eza cher te mama biloko mona na bino nazopesa biloko moko oyo mutu nyonso akoki kosomba yango eza te ngai na koko somba yango te mbongo ya te mama oyo soki ozwi 20 euros otia yango na programme na yo ya makambo tozosomba tozolobela awa omona nyonso osomba na 20 euros ya pamba osombi biloko nyonso oyo otia na ndako osala malembe tobaki likama dépense faut gérer dépense aloe vera oyo soki eza na défaut nasala yango eza ya gel na kati soki oza nango oyo ya nzete eza nango te komitungisa nango te somba nango ka oyo soki aloe vera oyo osala nini tala yango ndenge ezali gel ezali oyo soki osokoli elongi na yo na butu
olongoli maquillage pena ebe olongoli maquillage na olongoli maquillage olongoli pena maquillage na yo nyonso kolinga te olalaka na poudre bien aimé kolalaka na poudre te po eza na ba conséquences graves poudre ebebisaka poso et comme ça yango moni ozotela su te po poso se koma makasi poudre trop de poudre mama te mo pe na ndaku mama otiki surtout banini otiloka poudre pe eza ebele otilo pe temps ya pembe ou bien otilo ya poussière kaka wana mais soki otie déjà bafondeti wana otie na kati otie susu ebele elekaka pe mingi te po poso na yo ozobebisa yango. Alors soki oza moto otia pe bapoudre na yo ça dépend ndenge olingelaka mais kozanga oyo te ye soko sokoli elongino na butu ozwi ye sikoyo otie kaka na loboko nde topakolaka nini tala boye tala yango gel ekomaka nango mai tala meme na maboko so maboko no ayeyindi tala meme na maboko eza kaka ya nini te na maboko tala okozala banini ote awa te na maboko otia yango na maboko bopakola yango na maboko tala yango na maboko pakoli yango esili nango apres ozwi yesu mwa ndambu olekisi ye na elongi ntango ozolekisa na elongi osala massage na elongi na yo obandi na likolo oye osukisi na misu keba na misu mwasi anunaka na misu mama mwasi anunaka na misu keba na misu mama soki misu se kei ata opesi biso 25 mama tokondima te po totalo na misu awa soki obeti yango bepan oye na misu awa okiti awa ntango okokoma awa esika no awa eza mpenza nini oyo ezaka fragile awa basala yango na misapi awa baforsa yango te babendaka yango pe te kobenda yango mingi te na misapi ozosala loko massage ozobeta yango boye ezokota ozomona bongo nde naosala ozobeta boye obendi kote oyo alo verana na maboko oye nango ti awa okitisi oye siko awa bandi kobeta awa koforsa yango te koforse te apres nsima nango opakoli no kote oyo nyonso opakoli na yo ti na kingo po kingo mpe elembaka kingo mpe omona ekoma lokwa bakobaka mindele wana esalaka kingo elembaka mbangu donc ozopesa kingo no sens ozopesa kingo ozokomase kingo na yo mbala nsima na kolakisa biso eloko moto osomba ezaka mwa moto boye ezaka mpo na kingo ezaka bashofa yango befo tiango mpo na kingo kaka mpo na kingo no elemba te kingo na yo ezala toujours bien alors wana ezalaki natiaki entre parenthèse mpo na aloe vera mpo na kolala nango tala yango tala ekauki nango na misapi na maboko eza bien ebongisaka maboko makasi ebongisaka bien mpe ya maboko surtout biso tosalaka na misala ntango osimbaka mai mingi kozanga yango te eza bien ekosunga yo eza nango na action ezali soki boza nango te eza nango possible osomba yango mpo nayebi mama moko natinaki asomba yango na France alobi amoni yango taki esomba 10 euro ngambengamba 10 euro wana osombi wana 10 euro wana awa biso na 10 euro oza 5 osombi 5 ya boye 10 euro boye otinika na 10 euro no ya nini oyo ya poste ozimba moko 5 obombi obosani donc naza wana soki oza na besoin nango osenga adresse na otindela yo alors nga naza na besoin ya kosala maske na nga nalobi mpo nasala maske oyo naosala maske ya caramel mpo na elongi na ngai naosala maske ya caramel eza bien mpo ezalaka mpe donc ezalaka na miel na kati caramel eza bien soka miel ebongisaka elongi mais soki oza na caramel te wana besoin osala maske na nini asala sikoyo oza na besoin okoki mpe kosomba okoki kozwa nini la place ya caramel oza na besoin ya nini oza na besoin ya miel soki oza na caramel te mais oza na caramel ya poudre omoni ke caramel eza te like video bakosinale yango wana caramel ya poudre wana caramel oyo oza na miel oyo okoki mpe kosala maske oyo na osala sikoyo alors nalinga bana kosala solution na ngai na maske oyo donc ozwi kurkuma oyo okosala maske na yo okozala so na besoin ya nini mpona otia awa na maske na yo ona biso pourquoi oza na besoin ya maizena otoliaka
maïzena ezalaka bien mpo maïzena ezalaka lokola ebendaka elongi. Maïzena ebendaka elongi. Okomona okofanir te bato mosusu mona soki apesi yo age na ye mais azabandi ya kofanir parce que elongi na ye aza na besoin tanso ya vitamine E na elongi. Lokwa mpe tokipaka na so bavitamine E wana te mama salaka no maïzena. Okotia mpe maïzena na yo kaka otia yango na kati otia yango ndambu na kolakisa biso quantité ndenge okosala maïzena na biso. Alors oyo eza mpenza suka na masque suka na masque bamakaka boye ti omoni ti. Donc aloe vera ozwi maïzena soki oyo aza na ye te ozwi en poudre otie en poudre otie kurkuma oyo na kati ya suka mama kokamwa te eza masque kokamwa te eza masque tala teinture mama talaka teinture hey mama yoka oza na besoin ya pomme de terre moko kaka mingi te moko kaka pomme de terre moko okokotisa ngo nyonso na kati ya mama o solution mpena solution tika na biloko okosombaka wana babisi ngai soki plus 50 soki plus 40 plus mama esalaka nango soki ososala yango continuaka mais oyo soki eza nango te posone eza nango kaka bien mama eza nango kaka bien bouton te eloko te biloko naturel. Donc on a besoin ya pomme de terre moko sikoyo okobana solution ndenge nini kosala yango tala quantité ndenge okosala. Est-ce que nazomona bageme na bino te solange eza te yango oyo talaka te yango oyo nakosala solution na ngai ya masque oyo nalobi kobosana te manioko shake tala manioko shake na ngai nasali yango oyo ezaka ya kokangama crème kaka manioko shake Alors, nazwi sikoyo pomme de terre nanga moko kaka ekozala ya moke ekozala ya monene ça dépend oyo kosala tala yango oyo landa ndenge nazosala quantité landa na kati yango awa nazokata yango awa bozomona kati yango mike po ede yo mbala moko kosala ngai nazosala yango mpona si nasalaki deja nalakisi yo na quantité naosala nyonso te mpona aza na ndambo deja kuna eza na frigo naosala kaka ndambo ya pomme de terre mpo na bomba wana oyo okokobomba yango katikati yango otiango na congélateur eza nango mpe problème te. Alors nasali kaka ndambu nabosani eloko moko oza na besoin nini mpe ya citron tala basolution mama tala basolution citron moko okati yango boye osopi boye ofini kaka mai nango kaka oyo soki obebisi kutu ndeni oyebiso ndeni na ndeni oza na besoin ya oyo ezali caramel nanga poussière caramel ya poussière tala nde natie cuillère moko ya café tala cuillère ya café moni natondisi nanga esozomona cuillère ya café moko ya café moko tala yango kolekisa te mama elongo soki kolekisi yango ebebi cuillère ya café moko mpona osali yango mingi te parce que bon bamaske oyo ebongaka soki ozona na ta na yo osali yango kaka moke mpo obana osala nango kaka. Alors naza na besoin sikoyo ya aloe vera nanga yango oyo asala maske nanga ya caramel tala esozomona donc aloe vera na otala yango oyo kuya moko mpe kaka ya café. Shalom ma préférée prophétesse Magdala couple meba donc natie moko kaka natie moko po naza nango deya soki omoni kokosala ebele alors faut tiaka moko soki olingi osala ebele mama azala na patience otie lisusu mosusu osala no rapide oyo na besoin ya curcuma mpe kaka cuillère moko ya curcuma tala ya café tondisa na yo natie citron bozoma biloko natie tala basolution masque mama masque okomona
biloko ebebisaka te okorajeunir toujours maman toujours kikoko ekoya nango memema mama lelo te lelo te nabinga na okende lelo omo te na lilita o tala maizena nabi maizena ezala lokola caoutchouc eyango ebendaka motu kokende te batiako batonga mama okobeba mama okobeba elongi obeba mokolo bakotia te elongi obeba tala yango natie maizena na ngai lutu moko susu komelanga biloko natie awa ya Marceline koma biloko natie awa ozokomelanga biloko natie awa tosali manioko shake alors natikeli sikoyo na oyo lokola naza yango ya poussière na place natia miel natie nanga kaka caramel nanga ya nino ya liquide tala yango oyo okuta yango partout esika batekaka na bango bagato okuta caramel eza nango otisu na caramel nanga sikoyo okoki mpe komekano na nini oyo me nga na préféré natia yango kaka boye tala yango omoni yango cuillère moko ya caramel suka na maske oyo asuka na maske mama elongi no ekofanir te ekosala te ke soko seki kote oyo masusa mama mpako totuna age o 40 ans mama te alors yango oyo ezali solution nanga bomoni yango quand même solution nanga yango oyo masque na ngai tala masque na ngai yango oyo natia aloe vera natia biloko se koti kuna bomoni je pense na bandela sute mpona togane ta na biso bato bakoti sika landa yango nde nasali mpo tokokenda koshite alors nakozala siko na besoin ya napangusa oyo nanu mpo nasalaki yango manioko shake nanga nasali awa napangusa tielanga bageme ya gloria tia bageme partagez vidéo tosisa tolobi soki osali te mama bakosalele kitoko alors confirme ezosila okobima ndenge nini okobima ndenge na confirma oyo ezosila kala te okobima siko ndenge nini okobima bon yango oyo ok kobanga te soki omonanga esali boye mama eza biloko ya na kati ya nini okoki kotia mwa mai muke mingi te muke po esala po mashine ekufa te ozotia na cadre mai mashine ekufa te po kolinga te oforce po soki oforce tala mwa mai muke po ebebisa robo na yo te kolinga te robo na ebeba po soki ebebi perse po pomme de terre eza na kati ya makasi mwa mai esalaka bien oyo mama oyo ngo bester batiaki na kanisi oyo yango bester batiaka oyo mama basalaka kaka tika yango ezosala natie mwa mai moke mpo robo na ngai esala partagez ma vidéo live alelo mama kobosala te oyo ezali kado ya mama Congo manioko shake soko moda wana esimoli oyo mama Congo manioko shake soki naza su te lelo kanisi wanga na oyo manioko shake ok alors faut na biso yango bien penza il faut na utiliser sani moko na la biso parce que boye omona yango bien te nalingi oningisi yango bien oyo eza masque mama masque oyo nde eza boye okopakola yango nzoto mobimba
Obandi yango awa bien aimé otie yango talaka mama tala pena kitoko. Obandi yango awa oza koke nango. Okozalaka na bouton te mama bouton. Te. Bouton te, oza na bouton te, oza eloko te. Ozo sala sikoyo poso na yo ozo botisa poso na yo. Batu mingi poso na bango ekse kubi. Omona atamu so mama to sa mokia linga elongeza mwa musuni po elongi yango ne ebimisa ki mokolo elongi so se keye kaka mama basala so ninte basala so sango na simate alors utiliser no babiloko naturel mama biloko naturel o ndenge na sali boy bomonde na sali yango boza na la biso il faut bomona ngo pena bien ndenge ekozala fona tia on eloko moko boy na sali boy alors bomonde na tia yango na sopango awa tala yango yo bomoni nazo tia yango awa o tia yango tana mwa ya nini moko biloko ya kolia tala yango tala yango moni yango yo na maboko tala maboko fona sa démonstration mona tala ndenge sala na nzoto fona sa démonstration mona tala esono mona ngo na nzoto opakoli yango très bien ovandi na yo boye ovandi pena boye nasali démonstration mona na maboko ndenge ezopesa mpona boye ezomona yango te tala yango tala sozomona omoni yango opakoli yango boye opakoli ti koto opakoli olati peignoir na okitoko olati peignoir na okitoko na soka maboko bosela olati peignoir no kito oyo ezokipe te même oza muta pembe moza muta mwindu mama eloko ni eza awa ekoti awa hydroquinone eza te ekobongso kaka poso teinture na yo ekozala bien otiki yango pendant 20 à 25 minutes otiki yango ekangi penza ekangi yo na elongi sima yango okozala besoin nini okozala besoin sikoyo osala sikoyo vapeur sikoyo mpona kosala tala yango oyo ozomona yango bien oyo masque na biso nakotia yango sikoyo wapi nakotia yango na kati ya molangi moko ya plastique natia yango na frigo samedi so nasala soin ya visage nanga ya nzoto nanga mobimba nazwi yango nabimisi kaka nasali soin mama yango oyo secret mosusu eza te oyo apakolaka nini oyo te mama te oyo kaka biloko na biso kaka oyo kaka ya naturel nga nakokanisa baester bapakolaka baoyo po ntango wana bahydroquinone ezali nango te babiloko oyo kaka bapesaka bango yango bango bapakolaka alors soki osali yango nyonso omoni ke 20 minutes eloko conseil na kopesa so otie masque nyonso ata osombi ya bamindele basi basala ata osombi ya mindele basi basala mama loboko nza mapambo nazoluka oyo tosali makambo ebele ata osombi ya bamindele esi basala masque nyonso na elongi na yo bamaske oyo nazosala eza okotala mwasi kitoko mais soki otali mobali mama foto eza te rapport eza te mais biloko oyo otiaka ya bien mpo osalaka bien sala yango mpe mobali na yo bamosuku babangaka kosala mibali na bango babilo oyo soki basalele mibali mosusu bato akomana otala basi mama mobali soki alingi oka motema nde moto elingaka moto motema salela ye mpo azalaka bien salelaka ye mpo azalaka complexe te eza mibali mosusu meme na ete bwe mwala tali papa eza te mpo niveau manzako aza nango wana bakataka yango te niveau manzako aza bakataka yango te me mama ozala na salela ye osali yango bien opakoli papa pena bino mibale oyo te towana bana bakoli mama ezalikanga bana bakola te eske nani ayebi te ke ntango moto azalaka na ndako ya libala soki bana na baye te moto nyonso azalaka akomitumisa pourquoi mais bana bauta wapi basoni yango soki tokenda nango ti wapi soki bana no bakoli na bango bakuti bazomona exemple ya kitoko papa na mama balati bapeignoir
pour batie ba masque na bango bazo ba misala nzoto na bango après avoir kosa makambo nesko bota ezaka suni ezaka pas faut vivre bien faut vivre kitoko hein faut vivre kitoko faut vivre bien hein ezaka ndengo nati bana rien à voir ya kopekisa bino oyo etango makambo na bino ya bien bosala bazana rien à voir ya kosala ya kopekisa bino bosala kitoko bosala kitoko ndenge mona couple me bazana ba couple me ba kitoko mikolo couple me ba donc makambo eza côté kuna hein osali kitoko ne mo bolongole ensemble papa ke kosokola oke kotango zo bima bino mbale bomema bo uniforme teinture uniforme mama teinture uniforme o te mameza ngaka nzote kopola na mama nana ebite ke to kufa nana ebite ko kopola loko ko kopola so yo o bano police avant ne ekopola mokolo nzamba olobe kopola mais sikoyo makambo opoleza te alors on a besoin ya nini ya vapeur oyo appareil oyo ya vapeur soki osali masque na yo on a appareil oyo ya vapeur na appareil oyo ya vapeur okotia mai awa na kati na sina na kisa biso yango okotia mai awa na kati tala mai awa okotia na kati awa mai ya vapeur. Après, au tient ce qu'on a nini, aussi vapeur na yo, au tient boue. Donc, ezo lembise longino na maleme ko forcer longina ote. Ko forcer et longina ote, au tient kaka boyo mona yango moko vapeur ezo mata, ezo lo ba masque ni sona ezo bela. Ezo profiter pe kolongolo ba déchet oyo. Ba déchet oyo Ezo maman mawa bon interpréter les maman bezo comprendre le côté maman Nadine Chouma wa vraiment maman yo susu bon ezo ko longola yo ba nini ba biloko etika ba déchet etika na elongi o ekanga ke longi donc na moment na tango ko silisa pe no mona elongi no nyonso ekomi elembi penza elongi no elembi et na moment na siko ko so gana yo ozi gana yo yango yo ozi gana yo oyo na laksaki hein ozo longola sikoyo olongoli première couche ozongi lisusu hein po ekoti pomme de terre na kati première couche elongo yo mona elembi ozongi lisusu opangusi yango très bien maman tango opangusi yango très bien esi nango omona teinture na yo maman ozalaka bien ozala na poudre elongo wana poudre elongo te maman otambola eza bato mosusu poudre eza te maman obi malbana te soki kaka moto abeti porte ngingo okemba mbongo kena otia poudre te maman po ani bongisa na poso na yo moko omona ke ça va même poso na yo osalaki erreur biso bato maman ngwele ese ebebaki mais okoki mpe korécupérer poso na yo alors so tokomi awa nakanisi tokende koshite totika na eloko moko mama yo ozomitungisa kosala baporte mpona kosala baporte na yo désinfectant ntango mosusu okempe na magazine na babasi banini oyo badrokis eza nango sute esili nango ezosila tellement ezosila mais nayaki na solution moko tokosukisa awa okoki kosala na yo na nini na vinaigre oyo yango esungi bato meme na Italie vinaigre oyo esungi bato ebele na Italie bato mangwele bazawa vinaigre oyo esungi bato na Italie yango ya pembo oyo okokopangusela yango baporte soki mpo osokoli maboko okokotia yango mpe na maboko vinaigre oyo ya pembe naturel eza naturel tala yango eya na 50 centimes mama biloko nazolela bino mama biloko moyo nazolela bino soko biki naza nango te na otuno mpona nini oza nango te mpona nini 50 centimes mpa na biso awa na Aldi okozwa yango vinaigre oyo ya pembe ozopensela yango partout epai oyo naza na banini te naza na nini te na alcool te mais vinaigre ezali okosala yango baporte na yo epai toucher baporte na yo epai toucher soki mpo olingi okotia yango mpe ochange yango molangi soki otia yango kaka wana ozofina ofini opangusi ofini opangusi eza moins cher mpe eza bien meme na maboko okoki kosalela yango opangusi maboko na yo osaleli na maboko na yo alors soki tokomi awa vraimen tolobi nzambe alola aleka kopambola bino oyo nazalaki nango lelo napesi mama Pongo mama Pasi Pongo
émission to sala ngo pona ko laksa pona ko ya ko corriger mutu te to ye pona ko baksa implice na connaissance oyo yo ozanango masque combien de minutes ya lobi 20 minutes mama 20 minutes ya masque après sali otie va père ce qui on a un appareil oté komi tungisa te okoza kaka ta mwa bassin ou bien cantine moko otie longi na yo otie ma ya moto même na cantine même na bassin moko otie ma ya moto osali va père na yo olongoli ya liboso ozongisi olongoli ya mibale après omona ke longi no ekomi kitoko. Alors, si tu as un bandeko, tu as maman Pasi Pongo, azoya te po a corriger mon mais tu as ça implice. La connaissance, oh, tu as déjà maman loboko, nzamba pambola yo, asalinga surprise mo calamité to mona yango, calamité to mona eza maman moko abenga kinga ina to bongisa, alobi na maman Pasi asalinga surprise moko, na albaki nzamba za lokumu na bondela ki pona maman. Vraiment, ceux qui nazi yango, na sabino de toute façon, c'est présent. Donc, tout ça pour na kosunga, peut-être, et le moko oyo, maman osala kango, ou bien bonne kosala yango li susute, ah, ma fille à moi, ah, Solange Nitou. Alors, ceux qui, au pambola na émission oyo, partagez pour la bande bien mais ko partager ko partager dans un problème de partager de comment couper à quoi koye kola ya motuya na lobby oyo recette na biso to sali lelo oyo manioko shake eza recette ya mama pongo eza o mona ngote na YouTube ezate ce que mona musiko na YouTube donc muto bana osala ngo ndena osala ngo lelo lobby ake osala ngo mais okomona ngo tepo eza be inspiration nzamba pesaka. Mais quand yango papa a un problème wana maman ko boya mobali na yo te pour un problème wana et eza na una solution et libondeli et les kinyos alors so to komi awa mais quand yango maman zizi manioko chèque papa za nango ana na problème wana te renforcer ba frère na ye na manioko chèque bon monde na sali manioko chèque eza très bien pour na ba papa sala na kir nango na tongo pesier na poko pesier na tongo pesier na pongo na ni douana combien de fois par semaine manioko chèque et quand on a un mi sur maman casse no na crème ma casse no manioko donc pour la bien tala au moins manioko na sali boy o kati ba manioko na yo kati manioko na yo o kati ngo mike o sokoli ngo bien mais koti ka manioko boy te po e ko koma muindu chama ina toujours luka eloko bonne action chama ina kati o tia na frigo. Si vous avez un papa na yo, aussi car moi 3 loups na yo, oti na kati, aussi crème na yo, oti na kati, aussi lait na yo, on a la qui ça qui ba maman ba koti retard, yango lait de coco, tala lait de coco, oti na kati, aussi oti on a robot, on niki yango kitoko maman et bimi manioko chèque, yango tala yango chèque pelako, manioko chèque, ezate sala yango maman et ko aider papa, ils ont renforcé yé. Ils ont pesa ibo pikiliki bo bukumu banzoto ils ont pesa makasi penza ndenge mozalisa salela e donc maman participer aider na santé mobile na yo ils ont mama sonité maman pour peuple na bana ba otala pe banini oyo bango pe bazo ekola alors tozana pona ko soutenir tozana pona ko sungana tozana surtout pona ko sala malamu po bible lobi to sala ka malamu. So to komi awa to komi na biso na suka ona zaki nango na pesi lelo na kanisi to yekoli mwa babiloko mwa misato mine ya mike me eza ya makasi eza ya bien et to komi na biso mercredi to lobi mama pongo na zalaka na émission chaque mercredi na 21h30 dans la émission de sa présence. Alors émission oyo eza na coach azo coach yango. Alors, toujours bon, ça côté, ils ont bien été coach, ko bongisa, côté, ils ont bien, ils ont bon, ça coach, nzamba pambolo et pas ozali, kolo abakelo mikolo, ya ko vivre les sous, nzambe apambola ministère na yo, apambola, o ya kana ko sana bo moino asala yango na kombo na Yesu Masia. Alors, soto komi awa bandeko, na bandeko nyoso ba koti retard, to landa yango, parce que lelo vraiment, crème nini pona manioko chèque, maman yo koti retard, bata retard na baki na beaucoup d'avant faut na répondre na kotika côté crème yango vanille crème yango
yango crème kako to liaka zela ah ba question bandi bo tuna ba question kasi eza tala yango crème yango omoni yango crème yango manioko shake ezali vraiment cadeau pour la maman moko mama salela yango papa opesi yango ameli yango na tongo ameli yango na midi ameli yango na pokwa manioko shake kotsa mobali na ona ki wana mama pona bo pikiliki ba bokungu banzoto mama yo moko kozala bénéficiaire nango pourquoi pour ça lango alors so to komi abandeko to komi na suka to bi mercredi na 21h30 to na émission de sa présence participer yaka kota oyo kape maloba na nzambe parce que yango nde ezosunga molimo na yo molimo no yana besoin ya kolia liloba na nzambe olingoka mama pasi pongo mercredi yaka pona lokumu na nzambe na 21h30 toza wana pona ko partager parole de Dieu toza wana pona ko préparer éternité na biso toza wana pona ko préparer bomo na biso na Yesu. Alors nyonso koleka otozola koleka mais liloba nzambe ekoleka te yango yaka 21h30 toko sala o ezali ke nzambe na biso asala biso grâce et toko partager maloba na nzambe bientôt là nazo songa ba émission mususu sala na faire patience moyembi vanga ba émission to sala ka ba émission ezala kana ba question na ba réponse toko tia téléphone ezala ko fongwama okotuna question oyo lingi po ngana linga ba question ba balinga ko répondre te ba tabou wana mama tabou wana tabou ezande kolongola masumu na vie na yo soko yo oza muta soni eloko liboso fo yoka ka soni eza lisumu kosala lisumu yokela ngo soni mais oyo ezali ke likambo ezali ke même tolakisi awa te one siko ke kotaela ngo bonso tosali boye mabeza na muta tali boye alobi boye na muta partager oyo tozomona ba bolumbo ezomona na so déjà mosala nzambe na sali malamu na miso nzambe soni eza ya satan eza ya nzambe te alors yo landaki biso so bomoni tan sur téléphone ngeso ko moko lenga eza problème wifi to bongisa ngo kala mingi te ba yo bongisela ngango bo supporter botala ka bongo oza très important otali ndenge na saleli de so to komia to lobi nzamba lola aleka kopambola bino kolo amonanga merci maman solution coach bien aimé na pesi mbote na bandeko nyonso na bana nyonso yanga bazola nanga na kati ya chaîne na biso to bongisa misana tabita nzamba aleka kopambola bino et na lingi bino mingi to komi penza wana mercredi prochain na 21h30 tokutani et surtout dimanche kozanga te po tokosala recette moko ya sika penza pona bato mosusu eza ya kala mais pona yo pona nga peut-être ekoki kozala sika. Oh merci ma fille chérie Solange ni tuboni papa papa za wapi na moni papa te nzamba leka kopambola bino merci pona kozala bino mama Solange ni tout coach merci na moni sunate ma fille Gloria merci pour nous partager merci maman Loboko merci ma fille Marceline Makengo Bas na Allemagne merci maman Marie-Josée Kapaku yanga ya motema wana linga ko mingi oh merci kuna na Sion kuna na Lyon et pas pasteur Germain merci maman Gloria Mboui merci maman Maluka Tiku, merci maman Elali Vuvu Ntimba. Merci. Boza tellement ebele. Merci Alizette Lubuma, merci que Dieu vous bénisse. Alors tokomi nzamba pambola bino, tokomi na biso mercredi prochain na bolingo na nzambe ko bosana te mo ezobanda ko mela pona vitamine C, c'est très important ko mela mai, tia ba fruit na kata mai, tia mo citron, tia mo fruit. Et ko aider pour la vitamine C nzamba pambola bino. Alors tokomi bye merci couple meba merci maman Delia merci maman Grace bye